Hello guys. Can you go to subscribe on Landry Kingelezi's channel? Dete Landry, this is your time. Are you ready? Maningana memele bino isolomoga gobezo. Nakutani na shende moko elekiba shende nyoso namona na YouTube. Émission ya bien, bagago ya bien, théâtre ya bien. Yo soy ya malamu, yo papa kokiko tala na bana eza wapyo. Tunangana ebisa yo shenango eza ya nanyo. Tunangana sosorisa yo masolwango eza ya nanyo Landry Kingelezi. Landry Kingelezi. Makambo ya solo eza awe Landry Kingelezi. Makaga ya solo eza awe Landry Kingelezi. Masolo ya solo kuna teo Landry Kingelezi. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous massivement. Abonnez-vous, abonnez-vous kobo sana teo Landry Kingelezi. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Mwana mama niese tulenge nyange Yaya Clovis, Yaya Brunelle, Yaya Annabelle, Yaya Gladys, Leka Alfred, Leka Neneo, Leka Kageo. No kwa Kevin, no kwa Ketiae, no kwa Armelio. Papa Gradie, Papa Paracle, Papa Banebele. Le pot de Maman Gilva Kingelezi. Merci bandeko balandi batali magazine motuna na bino pebiyano na bango ebongisami pe epesameli wabino leki wabino mwana wabino Dete Landry Kingelezi mwana ya mama Agnès tout lenge nazali ngai moko te nazali na équipe technique ezali kosalisa ngai na sima ya caméra nazali na mwana mboka Merli Sampepe azalaki wana kosunga ye na réalisation nazali na mwana mboka ingénieur Graciano Masamba Google Soda ya makase coordination ya Dete Landry Kingelezi mituna na bino pebiyano na bango oyo bolingaka oyo bozelaka topesi ba bonso mbote banandaka biso na mikili mi Afrika pe na mikili mi poto topesi mama Blondini wazunga na français topesi Giscard Belove na français topesi Black Media la Jos Mbala na Allemagne topesi mbote topesi Patrick Kiame na États-Unis d'Amérique, pourquoi pas Peto Bossana, président Mayaou, la molongani ya maman Timba Lubuzu, vraiment topesi yepe mbote, topesi papa Mao na France, na maman Cécile. Mituna na bino tebiyano na bango, oyo bolingaka, oyo bozelaka. Lelo nazali ngai moko na kasi ya plateau na ngai Dete Landry Kingelezi mwana mama Agnès tulenge ndenga sepelisaka ba téléspectateurs nyonso o balandaka e dans le monde. Lelo na kolobela nini? En tout cas ezali ko sala ngai pasi to ezali ko sala ngai esengo. Toki ba voice ba vidéo ebele ebimi na réseaux sociaux. Tolingi to yebisa bino ete Tata Simoni Kimbangu azali nani? To nani o azali ko sala ba mensonge? Bandeko na ngai eloko moko na koyebisa bino eloko oyo etia pasi na mokili na biso ezali lokuta yango nde mutu esala pasi na kati na mokili na biso mais vérité ndenge ndeko na biso Koffi Olomide alobaka vérité eyaka nango na essentiel malembe mais lokuta ebimaka kaka boye bato nyonso boyoki yango mpe ya solo lelo tokolobela nini ya solo toyebaki ete na kati na église Kimbangise tango batata Biengenda bazalaki na bango te yemu tazalaka chef spirituel na biso na kati ya lingombe ya Tata Simoni Kimbangu tozalaka na secrétaire général Papa Benansilo bandeko na ngai bozali kolanda ngai bisika nyonso Papa Benansilo ngai Dete Landry Kingelezi na comprendre que Papa Benansilo mutu na ezosala lisusu te soki mutu na ezali kosala ndenge azali koloba na biso kala azalaki savant yende mutu Tata Biengenda alobaka akosala na yebisi bino azali moto na soloka azali na mayele lisusu te yambe ete naloba makambo mosusu tozongi na régie esika mwana mboka Graciano Masamba Merli azalaki wana sapepe bazalaki wana bapesa biso
élément oya Tata Benansilu alobi pona Tata Simon Kimbangu. C'est parti. Parce qu'on a fait croire au monde entier que son éminence Simon Kiangani Kimbangu est né le 12 octobre 1951. C'est un mensonge très solide dans la tête de beaucoup de gens. Rien n'est plus faux que ça. Mentez, mentez, il en restera toujours. La vérité finira toujours par triompher. Il est né en réalité le 12 juin 1951 et pas le 12 octobre 51 comme on le dit. On est bien placé. J'ai grandi dans cette maison ici. Je le répète, c'est depuis l'âge de 7 ans. Je connais. L'histoire de l'église, on ne l'a pas racontée. Nous l'avons vu défiler devant nous. Et nous y sommes toujours. En 1951, les épouses des 3 fils de Simon Kimbangu attendaient tous famille, comme par hasard. La fille de Papa Gisolokele, Marianne, qui est aujourd'hui décédée, était la première à naître en 51, au mois de mars. Puis, au milieu, c'est son éminence Simon Kiangani Kimbangu. Et le troisième, la dernière, est née le 4 août 51. Allez-y comprendre quelque chose, que celui qui est né devient le petit frère de la petite sœur. Vous avez déjà vu des choses pareilles. Donc de tous les petits-fils de Simon Kimbangu, il n'y a que lui dont la date de naissance n'est pas connue. Vous croyez? Et en faisant croire que Simon Kimbangu qui est mort, quand il mourait, bien, son âme est rétablie dans le corps du chef spirituel actuel, et les gens croient cela. Tôt ou tard, la vérité finira par triompher. Merci na image ndeko na biso Merdina Graciano Masamba bapesi biso boyoki savant na bino oyo alobeli bino makambo ya lokuta to makambo na soloka. Ya solo ya lobi ete Tata Simon Kimbangu Kiangani abotama le 12 octobre ete. Mais azali ko bosana ye na nkamba alobaka ete Tata Simon Kimbangu abotama le 12 octobre. Alobi makambo na lokuta. Yango na yako yebisa bino Tata Benansilu azali moto na soloka. Boyoka lisusu maloba nini oyo alobaka na nkamba pona Tata Simon Kimbangu. Ingénieur Merdi, ingénieur Graciano, pesa ba téléspectateurs bazali kolanda biso dans le monde bamona makambo ya buzoba tata o azali kosala. Soke Papa Simon Kimbangu oyo balukaka molimo mosantu soki nani Papa Simon Kimbangu nde molimo mosantu. Ye mokili mobimba tosengeli kolanda na ye nde lobiko na biso ezali surtout etali poso ya mutu mwini atuninga mbala misato yoki ndenge na lobi papa na yoki na kamati note mokolango oyo bazalaki awa na lobaki likambo yango nde tala papa makambo atindi ngai ye moko asalaki commentaire tangu son éminence aye na kisasa na poso yeleki abengi ngai na initiative na ye alobi papa alobaki na yo likambo alobi arapele nga likambo yango na lobi ye alobi na ngai ke tango tokozala na nkamba loko ezali journée spéciale ngai nakoloba kasi nakoloba mingi te mais nakotia yo liboso po ete oloba likambo wana lisusu na bato oyo bazalaki kuna te oyoki ye na yoki avant-hier abengi nga lisusu mpo na korapele ngai la même chose. Donc en bref message nde yango oyo Papa Simon Kimbangu azali nzambe molimo mosantu ye tosengeli kolanda ye nde lobiko na biso ezali topanza likambo yango na mokili mobimba pomba te kokeli ntango. Maintenant lokola papa alobi tokokosala commentaire te mpo nzambe aleki kasi eloko esalaka biso pasi surtout biso bato mwini bamindele basali progrès mingi mpo na nini ezali te ke progrès epesama kaka na bango bango bazalaka dans tous les domaines ezala na science dans les sciences exactes ezala na bascience humaine ezala dans n'importe quel domaine soki baémettre une théorie jamais okoyoka moto alobake c'est faux d'emblée pamba te soki olobi c'est faux okangi nzela à toute possibilité de recherche likambo basalelaka yango recherche obuya recherche nde otire conclusion soki ezali ya solo to ezali ya solo te awa tozali dans le domaine spirituel donc au-delà de la physique ezali biloko ya molimo barecherche ya molimo basalaka yango na laboratoire te donc eko consulter baouvrage otala ce n'est pas cela
basala kango na mabondeli kotuna tata nzambe soki likambo na yoki ezali nde ya solo parce que ezali domaine ezali kodépasser intelligence humaine. Yesu ntango ayaki likambo yango ezali ya sika te. Bapo ayebisaki bana na ye ke na kati na bino mwasi na bino mwasi moko mama moko azali kobota nde ngai. Mokolo ngai na kokende oyo akobota mwana wana akobotama nde ngai. Mwana wana oyo azalaka na miso akoki komona te. Tozali koloba papa Simon Kimbangu Kiangani. Oui, parce que Kiangani ezali kombo nkolo Yesu alati soki mpo na ngande tokati kaka papa Simon Kimbangu yeyo. Papa Simon Kimbangu oyo mususu donc nde yeyo. Nzambe achangeaka na ye mpo na nini? Na maloba nzambe komama ke na kozala na bino éternellement. Omoni ba technique ya tata nzambe akei à la même seconde. Merci bandeko balandi batali magazine motuna na bino peli yano na bango. En tout cas boyoki image oyo tata Benansilo alobi ya suka. Ye alobi ete tata Simon Kimbangu azali chef spirituel te. Ye alobi ete tata Simon Kimbangu abotamaki le 12 octobre te. Alobaki na oya liboso te mi balende ngi alobi. Alobi ete tata ya lungana ayebisaka ete ozali na maloba oyo koloba. Tangu baye na centre d'accueil tata Simon Kimbangu kiangani sa divinité ayebisi oyebi ke makamu tata Simon tata Biolungana alobaki na bi we na yebi yango mais okoloba yango ate okoloba yango na nkamba. Bandeko balandi batali magazine motuna na bino pebi yano na bango bomoni etete tata Benansilo ndenge alobi ezali kutu kokambusanga ye moko lisusu alobi ete pona ngai jamais tokoki kobengaka ye papa Simon Kimbangu kiangani pona ngai tobengaka ye kaka papa Simon Kimbangu sikoyo bomoni ke papa Benansilo aza mutali boma. Papa Benansilo akoma kotambola na nzela kolia ndumba libanga nzela lela kolia manioko nzela ye alobi azali sava. Pa ya tata Simon Kimbangu soki ozali kotosa ete yo moko okomona place okokende. Papa alobi kaka te tokoma na ntupa te. Tokoyeba na oyo azali mona tata Simon Kimbangu ya solo to oyo azali mona tata Simon Kimbangu ya lokota. Papa biende nazalaki koloba soki ozalaka na ye na likolo te okozala ye na kati na lingomba oyo te. Biso tozali basoda ya tata Simon Kimbangu. Soko kei na tata Simon Kimbangu kiangani mabe toko charger na yo. Tozate en 1921 tata Simon Kimbangu alobaka babeti yezengisa bote to clerci pe bandimi. Bolobi makamu na réseaux sociaux. Biso pe photo yebisa bino ba vérité. Yo moko bolandi oyo alobaki liboso bolandi oyo alobaki na sima. Nani azali boma? Bo comprendre que Benansilo azali boma. Bandeko na ngai oyo bozana ngambo ya kote kuna bomisosola. Bino pe ba téléspectateur oyo bozali kolanda biso, bino pe bozalaka na biloba loba na bino moko bolanda yango malamu. Malgré liboso alobaki na français mais asuka na yango alobi na lingala boko comprendre pe boza ba intellectuel boko yeba nini oyo tata Benansilo azali koloba. Tokomi na biso na suka tokonoka lokola mbula te. Tobi awande ezali esika esepeli sakaba téléspectateur nyonso balandaka betelando kingelesi dans le monde. Topesi maman Gilles Van Silante le maman la gradi tulenge na paraclet Kiangani. Président Mayaoula président oyo aza na charge ya Fledi Matete aza na charge ya Ijiki yele mutaza ko coordonner. Pourquoi pas Tobo Santé ko pesa Brunel Kingelesi secrétaire maître Nzube yende makambo. Ba Fleti se nyonso ya Matete oyo nyonso baza na poto bandimi nyonso ya Matete oyo nyonso baza na poto topesi bino mbote. Na bono kolokola mbula te nazalaki nga moko te na sima ya caméra ndeko merdi asalisaki nga na réalisation nazalaki na mwana mboka ingénieur Graciano Masamba Google soda ya makasi soki tata Nzambe abateli biso tomona ningala ya sima bye bye. Hello guys. Can you go to subscribe on Landry Kingelezi's channel? Dete Landry, this is your time. Are you ready? Maningana memele bino isolomoga go benza. Nakutani na shende moko eleki
ba chaîne nyonso na mona na YouTube. Émission ya bien, bagago ya bien, ba théâtre ya bien. Nyonso ya malamu oyo papa koki kotala na bana eza wapyo. Tunangana yebisa yo shenango eza ya nanyo. Tunangana sosolisa yo masolwango eza ya nanyo chez Landry Kingelezio. Chez Landry Kingelezio. Makambo ya solo eza awe chez Landry Kingelezio. Makaga ya solo eza awe chez Landry Kingelezio. Masolo ya solo kuna teo chez Landry Kingelezio. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous et massivement. Abonnez-vous, abonnez-vous, Kobosana teo chez Landry Kingelezio. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous et mwana mama niese tulenge nyange ya Clovis, ya Brunelle, ya Annabelle, ya Gladys, le Alfred, le Kaneneo, le Kakageo. No kwa Kevin, no kwa Kesiae, no kwa Armelio. Papa Gladie, papa Paracle, papa Banebele. Le pot de maman Gilles Vaking.